Hello, la famille ya Mimi Selunga télévision apesi bino bambote boyamba bambote ya Mimi Selunga na esengo nyonso les amis nalingi nalakisa bino kaka table na ngai eti na décoré balobi le 24 nde makambo le 24 le 25 toyebi ke Yesu abotama mokolo wana te. Me basepelaka kaka tosepelaka kaka po ekoma nango mokolo ya famille tellement toskoma ko célébrer yango comme mokolo ya famille libota tolinga te bana bamonaka biloko ya kitoko na ba fete biso moko pe na bandaku tosalaka pe ba décoration ya kitoko osaleli bana na o décoration famille na o tellement babeza fete ya famille osaleli famille na yo pe penza décoration moko ya kitoko makasi bana bakosepela papa pe akosepela pona nini te tosepelisa mabota na biso moko balobi liboso famille d'abord famille liboso donc famille nde makambo kozalaka te yo kaka kaka soko yambi bapaya wana ndo bongisi non tosepelisaka bana papa pe ntango aye amoni vraiment wow kitoko tokotia biloko na biso lobi nde makambo nzambe abomba biso. Donc les 24 babi bafeti nde makambo donc décoration nde makambo sala no kaka lolenge yo yebeli donc osalo famille Selunga photo akala les amis photo akala ba petit bakoli na bango déjà moi moke eza photo ya kala donc tellement toza famille yango na tieli bino kaka bomona donc na sepe na bino makasi les amis bosala décoration pe tolekisa bafeti kitoko makasi to décoré na biso eza nango lisumu te eza nango ka tout justement mpona kosepela kaka surtout na baconfinement oyo tokangami na bandaku mwayo kende pa baninga eza te yo moko soko misali kitoko te soki obongisi ndaku na yo te okozalaka na balangue valise ndenge biso na Deutschland balobaka soki obongisi ndaku na yo te osali mwa badeko te miso esepela donc okozala kaka omonaka yo moka okomi ka faye nakenanga pa intel ok pa intel wana lokola bayebisi biso makambo intel eza te biso moko nde tomisalela na bandaku soko osali mo eloko na boye en tout cas balezami nga nde nasali boye posa intel eza te donc posa kaka nalekisa ngo ka chez moi na bapeti na nga na vie na nga ya confiance Sami Selunga de Bundes donc wana nde pena motema Mimi Selunga donc tina osala boye na omona esala nga bakitoko esala nga ba wow bapeti bosa makelele boni boyeko donc tokos les amis nasali na ngo vraiment na bandenge na ngai les amis nasali nka na ndenge na ngai donc balobi eza yango classe te moto nyonso pe omoni osala na ndenge no osala no na ndenge na yo bakritike na bino pe tozela na biso eza problème te toyoka na biso critique mais bozango na esprit te ke Mimi aosepela mbotama ya Yesu non pa mama Mimi Selunga Yesu abotamaka mikolo nyonso na motema na ye Yesu abotama déjà pe abotamaka chaque jour donc eza te ke na osepela mbotama ya Yesu eza ka tout justement bafeti yango se totiango na mitu na biso pe bana bameseni donc eza pe malamu te bino bamikolo memi boyebi ke eza mabe bana bayebi na bango te bo privé bango te bosala boye te biso tofetaka boye te eza lisumu
parce que Bible écoute elobi même mwasi na mobali mwasi so oza mosali na nzambe mobali alingi na ye kosalela nzambe te obi alingi kokende eglise tika ye kosala te likambo na makasi o ndenge eza wana yo olingi eglise okoma osalela mobali no baconfusan okoma obundisa ye mpo nini akendaka eglise te non Bible elobi na biso bongo te donc baforsaka mutu te eloko mutu ayebi akotika akosala te me oyo ayebi te akosala eza ignorance te me tout juste kaka eza mokola famille tellement tout ça yango biso ba chrétien na mituna biso ke eza mokola famille pona nini te tobongisa mesa pona famille pona nini te tobongisa ndako pona famille donc eza ka tout justement pona ka tomisepelisa po soki tomisepelisi te nga nalobaka esengo eutaka pa na biso moko donc esengo eutaka chez yo moko soki oza na esengo libota yo moko soko oyebi komisepelisa moto oyo so motema pasi te moto oyo so pasi te na mokili oyo po yo moko milingi nga nalobaka to milinga biso moko donc soko milingi yo moko en tout cas bandeko na ngai soko milinga na ote eza pasi bato baosalo pasi bato baosalo mabe obando monaka ke bato balingi nga te ozo s'intéresser ka na bato po yo mona no milinga te mais soko milingi na yo les amis na ngai na te ya kabiso likambo soko milingi na yo ata muta lobi alingi yo te ata muta yepa na ote yo moko deja milingaka pe nzambe alingi yo donc bato ebele bavivaka nano na bato alinga nga te bayaka kotala nga te o basala boye te yo moko milinga les amis na nga bo to milinga biso moko to milinga donc balobi nde bafeti nde makambo oyo mpenza ezalaki video na bino ya ndeko na bino Mimi Selunga mwana Bundes nazopesa bafeti kitoko vraiment epai ya babone na ngai nyonso oyo bolandaka chaîne na bino ya Mimi Selunga apesi bino bambote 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 boyamba bambote nesengo nyonso nzambe alola mona bino nzambe alola abatela biso koleka vraiment kaka ndenge nalobaka papa simba mama simba papa bana bosimba baboti bosimba bana na bino po mokili eza ya tengu mokili se komi ya tengu la donc soko bukani babuki yo su bien donc tozala uni tolingana bapapa bamama bana bolinga baboti pe ya liboso nga na telemelaka avant mwana linga moboti yo moboti linga mwana donc ekotambola kitoko makasi po yondo te bana na yo na mokili oyo folinga kolinga oyeba kolinga liboso bana na yo bongo nde bana pe bakoyeba kolinga yo après okolinga batu mosusu soki yo moko ozokwa kolinga bana na yo te na kati ya ndako ekozala pasi pe mawa po bana pe balinga yo donc les amis nasepeli na bino makasi koleka bambote na ngai ba meilleur veo bambote o Benvinda Garcia mbote o Tina Lubaki mbote o Niclete Garcia simbote o Amazon Viviane Mayaya mbote o antuka na lingi bino makasi Guillermine bambote na papa na biso esika bokutami vraiment beltogo bambote bele team live na ngai bambote bandeko na ngai nyonso na pesi lisusu mabungu wana mabungu nzuzi ya bamabungu na mobali ne lajo officiel lajo bambote bele en tout cas biso feti nde bandi lelo le 23 o feti bandi o mama Élysée papa Manesi mon papa de cœur na linga kabino makasi couple tokos mama na biso Pauline na kati ya Breme na papa Kinos bambote bele bino bozanga kate na kotala ba video nanga
bana oldembo mobimba bambote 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 na bino ebele na lova bino koleka na pesi lisusu ya Diana de moi na ya Zola bambote ebele. En tout cas boza tellement ebele na sepeli na bino makasi. La reine Dinga bambote o bafeti kitoko mami ndonga la bafeti o famille nanga baya nanga boza tellement ebele baya mifi seleto mana Clara na Nilson bambote na bino esika bozali ya bondo Sophie ya bambote na yo esika ozali leki na ngai mwana na ngai Catherine bambote bele Mandani évangéliste le fou de Dieu tala kaka ba le fou de Dieu biso ba miso ba la folle de Dieu bambote na mama Francheline mama kulutu matinda bambote Angola mobimba bandeko nanga boza kuna libota mobimba bambote bele bafeti kitoko. En tout cas bafeti kitoko famille Ambrosio mobimba bambote. En tout cas na lova bino makasi na lova bato nyonso makasi nzamba lola azala na biso nzamba lola abomba biso ata ba corona ata ba pasi ata minyoko tolemba te tolingana tozala na bolingo milinga yo moko po omona pasi te na mokili soko milingi te ekozala pasi pe mawa po mokili bolingo komi nango nzube na mitema ya bato bolingo ezosala pasi bato balingi lisu bolingo te bato ba préféré ene nesika ya bolingo bana nzambe tokangama na nkolo tolingana tozala bomoko. En tout cas bandeko nanga nyonso ya YouTube ba collègue nanga ya YouTube bambote na bino ebele nzamba lola azala na biso nyonso ba chaîne mobimba. En tout cas misala kitoko bandeko ya YouTube boza tellement ebele nalobi ka nzambe azala na bino abomba bino na mabota na bino. En tout cas merci beaucoup wana ezalaki ndeko na bino Mimi Selunga ya bamida mwana bato ya nzambe kaka ndenge alobaka apesi bino bamatondo. Merci ebele bandeko nanga les amis na ngai o biso tolobaka na Deutschland dankeschön danke fili dank wana na kati video na ngai nzamba azala na bino ma famille babi famille d'abord. En tout cas merci beaucoup bisous.